final bon tous on a. Tous en abonné. Noël ezali toyokofete mbotama ya nkolo Yesu na ntango ya kala batiaki date imaginaire sikoyo ntango tata molimo au centre papa Simon Kimbangu aye. Simon Kimbangu d'abord signifiait le révélateur des choses cachées ye nde aye korévele biso ke nani nkolo Yesu abotamaki le 25 décembre te ye abotamaki le 25 mai. Na kombo ya tata mwana mpe molimo au centre papa Simon Kimbangu tangani topesi yo merci bolingo na yo monene emonani kati na biso papa banda olamusaki biso ti tokomi na esika oyo mpona kokomisa monene na yo papa topesi merci pamba te milulu na biso papa eleki na kimia na yo obongiseli biso yango papa totyeliki ete tokozwa yango mitema na biso surtout papa tosengi epai na yo batela pamba te toyebi ete na yo nde elikia ezali nzambe ya mawa tomitiki na maboko na yo biso tozali na likambo so ya kosala te papa soki yo opesi nzela te mayo elingaki yo papa na mokolo ya lelo totyeliki ete yango esalemi bisika oyo tobungi papa tosengi bolimbisi pamba te tozali kaka bato na se ya ntango kosala na yo ezali kosenga bato basala yango yango wana pasikokibango tosengi bolimbisi tosilisi milu na biso papa tozonga na bandako biso na biso tokokabana papa yo kokabana na moko te zongisa biso na bandako na biso ndenge tokaki na kimia soki tokomi na bandako na biso tokozanga mpe kopesa université obatelaki biso na moi na butu papa batela biso mpe na ntango etikali soki tozongi na bandako tolali lobi mpe tolamuki mpona kokumisa monene na yo tokozanga mpe kopesa yo merci te bandeko mingi bazali na bambeta bopito posa na bango mpe ezalaki bakutana na biso elongo mpe tokumisa mokolo oyo me yo pesi bango makasi te papa kende kovisite bango na bambeta bopito bisika bazali mingi mpe bafandi na bandako papa mpona pasi kaka ya nzoto biso mpe toyawa papa nzoto za malamu te me yo olamusi biso opesi biso mwa makasi oyo yango totamboleli lelo papa longola biso maladi bana na yo mingi papa nzoto ezali malamu te papa mosala na yo bilanga na yo ezali monene soki biso nyonso topasi papa banani bakosala yango nzambe ya malongola biso kobela otindaki biso na mboka oyo lokola baambasadere papa mingi tozali mikanda ezali te mabara ezali te mabota mpe ezali te papa Simon Kimbangu papa dialunga na yo kobota malobi totyeliki ete basolution yo kopesa biso yango na maimaso ebikizatona na mboka oyo tozali longola biso na pasi pesa biso bozwi mpo totomelo yerusalemu ya sika mwana tosengelana na biso bana lelo kina suka molongo na kombo ya tata mwana tokomi tosengelana na maso amen okele malamu mama tozali kocelebre mokolo oyo nkolo Yesu akufaki pamba te na ntango akala batiaki date imaginaire ke ezalaki le 25 décembre papa Simon Kimbangu ntango aye korevele biso oyo ezalaki caché ye nde aye korevele biso ke nkolo Yesu abotamaki le 25 décembre te ezalaki le 25 mai oyo eza façon na biso ya koloba na mokili mobima mpe kote ya ye ke le 25 décembre ezalaki ya lokuta le 25 oyo nde ezalaka vrai date ya mbotama ya nkolo na biso Yesu Kristo yango toye kopanza sango na mokili mobimba toye kodefine eza façon na biso ya kopiblie na mokili mobimba ke ete décembre ezalaki lokuta le 25 mai nde ezalaka Noël mbotama ya nkolo Yesu oyo ayaki kolongola biso na pasi mpe na lisumu oyo tosalaki tosisi boye na kombo tata mwana mpe tata molimo santo amen kombo na nga mama paster Martine Kapinga nasambelaka na paroisse ya Saint-Ouen. Noël merci. Joyeux Noël maman. Bon mokolo lelo toye kolakisa na mokili ke to confirmer bango la vraie date ya Jésus-Christ
Alors tout ça la marche pour nous publier mon nene Papa Simon Kimbangu. En plus pour nous publier les sous-sous vraie date à Jésus-Christ. La deuxième venue de Jésus-Christ sur la personne de Papa Simon Kimbangu qui a gagné ce qui n'a le bibongo parce que bango nyos bazaka ka mutu moko. Papa Dianlunga na qui a gagné Salomo Paul. Nanzoto Papa Simon Kimbangu. Alors, puisque on a kala, le 25 décembre, ils date, vraie date de la naissance de Jésus-Christ. Or, ce n'était pas vrai. Alors, nous avons besoin qu'on révèle les bisous. Alors, non, et non archi faux, parce que la date, on est le 25, ils date confondue par les catholiques. La vraie date est le 25 décembre. Il y a un marche à l'élo. Et en plus, de honorer Nzambe na biso, to pesi le coup na isengo batinyo so amoni vraiment de ça le comme quoi kitoko. Et en plus, je suis vêtu de la robe de la gloire. Ah ouais, pour nous commissaire Nzambe na ngai. Vraiment merci beaucoup. Hey Lambar. Alanga nzembo. Sungani saye lembonanga. Vraiment, c'est ça. Ok, bon. Pour admirer Kitoko Noël à Lélo. Merci. Lélo, lobby, mais voilà. Et Bandi Lélo. Faites Bandi Lélo, Mbotama Nzambe. Bandi Lélo. Lélo, tout ça, il défilé. Banda place d'Italie. Si y a un tour Eiffel. Les alliés, c'est mon makasi pour la biso Bandi. Donc, ouais, on va t'amoter. Il y a un monsieur qui a tête aux ailes, on va visser à tout 4 photos de 14 ans. Parce que les alliés fêtent, les alliés fêtent, c'est la biso Bakibani. Les alliés fêtent, la biso à Mokili Mobimba. À Tabatou, on va ignorer, mais les alliés fêtent, c'est la biso. Photos à la obligé. Il y a moins à quoi. Merci. Non, tu achètes que les tickets, j'ai pas des pièces. Ah, ok. Ah, je pensais que Non, j'ai pas acheté. Les lots total les lots le 24 les alliés jouent Papa Dialunga na Botama et il y a moi les lots total carnaval à tout le fait. Maman pasteur mbote mama emoni bino ya kitini na makambo eleki kitoko vraiment eleki kitoko bapesi biso mpe mwa trajet ya molai kobanda place d'Italie ti na Tour Eiffel. En tout cas te tosepeli mpenza eleki kitoko makama mpe ezalaki te epai ya Lunga nazalaki na biso yango wana vraiment tosepeli mpe topesi ye merci totondi ye botondi mpenza. Mais maman yo ya solo merci mama mpona motuna ntuka mpona nga mpena naza na émotion te naza na nga émotionné te parce que na ntango ye alobaki ke 4 coins du monde epesameli ngai ebongo France oyo ye azwaki yango te seza mpe ya ye donc eyebanaki ke biso bana na ye un jour alobaki mpe ke bana na bino bakomata bangomba kati bangomba yango bakokende na bamboka mipapaya bakoloba mingongo na bango kati yango. Donc vraiment nga nayebaki toyebaki ke un jour ekosalema
me makambo tata nzambe ezela kaka na mokolo wana soki elaka nango ekokani esalemi yango elaka nango se ekokani biso tozotambola na mokili oyo tondimaka te mama oyebi le biso tokokola mama na ngai bakobenga ye mama Diolo azaki koyemba nzembo moko mokolo totambolaka mbala liboso nzembo wana ezongela nga na mutu mama azaki koyemba nzembo diata tu diata ebitini bya gonso byanza ekina kilunga nensilu kasa Emmanuel Wangitukulu okomona Emmanuel Wangitukulu donc Emmanuel azali moto ya kokamwa Emmanuel lelo ye toye kokumisa toniati mabel ma mukili byo toniati te nakanisi kika nzembo wana mama lobi diata ebitini bya wonso byanza ekina kilunga nensilu ukasa Emmanuel Wangitukulu elaka ekokani nsilu ukasa lokola elongani tokoniata mokili yango toyekoniata bango bato batungisaki papa Simon Kimbangu mais lelo photo ya papa Simon Kimbangu muziki ya papa Simon Kimbangu bana ya papa Simon Kimbangu baza kotambola na mabele na bango bapesi mpe nzela bapesi bapolisier mpo bankadre biso ozomona ngo nga na kamwe te mpo elaki ekokani na nkombo ya tata mwa mpe Molimo Santu wana Bonne année, joyeux Noël. Na kombo ya tata mwana Molimo Santu. Na yoki pe mutuna na yote siko lingolo badini. Bon, ce qui te lobby eza elaka peut-être na biso ba Kimbangis c'est le roi toza ba croyant Kimbangis to croyera toujours le kambo hasard ezalaka te. Tata Nzambe abongisaka makambo na ye na ndenge ya lingeli pe na mokolo ya lingi ndenge to lobby et au marché to sali ezali deuxième fois. Première fois ya Noël to salaki yango to bandaki na Montparnasse ti to yaki kosuka na école militaire. Oyo deuxième fois to yako sala to bani na place d'Italie to yako suka na Tour Eiffel et na Tour Eiffel to yé deuxième fois parce que to yaka na fête ya musique awa peka na Tour Eiffel. Tour Eiffel to za komona ndenge ba pandisango balakisi ezali antenne tolo antenne ya France pe ya Europe makambo ebele eza antenne oyo biso siko to yako beta musique oyo ete papa Simon Kimbangu atomboli bendele na ye lelo na musungi na ye asikisiki papa Simon Kimbangu kianga toye ko fêter Noël batu nyonso bazali ko kama Noël nde na biso tozali na devoir ya kopanda sango pe koyebisa bango kolo yeso bango balukaka pa ba Yuda nde ye wana baya koluka ye na nkamba ya Yerusalemi e biso toza ba ambassadeur oyo toye kopanda sango wana yango moni oyo tosali pardon ezali évangélisation munene to évangéliser to passer ba projectif pona ete batu bakoka kotangaka soko koti na kode oyo okozwa makambo nyonso surtout na badate bachapitre mpona oyeba ete kolo yesu abotamaki kan mpe abotami wapi nde na yango wana toza na esengo ya mingi ndenge nzambe apesi biso makasi mpe ndenge baleta ya awa autorise biso tozalaki sécurise na police mpe na basurveillant bascout biso banso mpona kopanda sango wana donc ezali esengo po ete likambo boye kosalama elika na biso ke kosuka wa te ekozala su na bambula ekoya oyo ndenge nzambe kaka kobongisela biso po ekoka kosalama nde toye mpona koevangelize. Merci mille. Bonjour maman Fifi, nous collons lelo biso toi le 24 mais to fongo linzela
tolakisi déjà na mokili pour na fête na biso à Noël comme toyebi que toza mboka mibeko bapesi biso autorisation pour na journal lelo donc tobandi topesi déjà avant goût topesi déjà posa na bandeko kuna baosala marche lobby mais lobby biso nyonso tokosambela tokomisa mokolo monene na Noël mbotama tata ya lungana donc ezala esengo na bandako na biso na mitema na biso na bafamille na biso voilà merci beaucoup maman Fifi. Bana zelu kabata loyenge bazali awa bana jeteki ya loyenge api bango tukiwe na bana jeteki botama ya papa Simon Kimbangu Kiangani papa de Lungana papa Benza papa Banza depuis basombi lango baluso ala jango tozali awa toyaki kaka na compte évangélisation lelo lokwa tozali na réveillon en fait biso tofeta Noël le 25 mai mais aujourd'hui comme toza na réveillon donc prophétir à Paris après cette possibilité à défiler les lots donc tobandaki bana na place d'Italie totambo toya na la Tour Eiffel to évangéliser ba anglais moto lobi a lelo nzambe ka mutayebi mutu mutaka tu na anglais na you na you donc tei na anglais na français donc c'était trop bien papa Alain Andra likaba mutu loba papa Simon Mbanga pambola papa Alain teki liputa na mundele ya le 25 mai oui oh pana mwana miss mundele asombi liputa le 25 mai ah papa Alain bravo bravo papa Alain so sali musame anglais papa Simon tokomi na suka ya programme na biso bandeko balandeli bino mo bolandi ya bilili ya solo live ekatalaki mais live econtinue oyo tokozaki kosala tosali merci na balandi nyonso ya Masolo Kimbangu TV tozala kaka branché to continue po ete sango ya papa Simon Kimbangu ekende na liboso nde tokokota tokozwa mwa baimage ya toprofite ya totala na mwa moke Paris tozwa mwa baimage merci ezalaki ya bino ndeko mama Fifi Ndongala na équipe technique mobimba ya Masolo Kimbangu TV botikala malamu tomona ye na mbala nsima merci. Toboti musique esika okosakana te toboti mpenza musique ebetami na moko tokozwa mama ya biso mama mbote akokolekina lelo nalingana mpe munakomeka mwa moke natala awa awa donc nakoma tata mwana pe molimo santu malheureusement nga nayer na retard mais namoni ke marche elekaki bien que bandimi nyonso basepeli tosepeli si papa Simon Kimbangu en tout cas on espère
Et voilà, bandeko na biso nyonso bozotala biso na mokili mobimba na pesi bino bambote ebele lobi le 25 mai tobosana mabondelité. Voilà, on espère difficile de Saint-Esprit. Amen. Bon nanga ngai nza maman Déborah Zola na paroisse ya Saint-Denis. Oui, c'est vrai. Je peux parler en français parce que mon lingala langa est à moi. Au nom du Père du Saint-Esprit, alors aujourd'hui on a fait notre marche pour glorifier notre Dieu Papa Simoki Monkayani. On espère que tout le monde a pu la suivre. Pour ceux qui n'ont pas pu participer, c'est pas grave, il y aura d'autres marches. Demain c'est Noël, l'Ikono Isaac au Fungwama. N'oubliez pas de beaucoup prier pour nos frères et sœurs à l'hôpital, dans les prisons, les pays en guerre. Voilà, joyeux Noël en avance. Et comme on a Logan, maman Logan, la parole sur Saint-Denis. Merci maman Logan. Joyeux Noël. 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 Allez, vous êtes pas là. Ah, c'est très bien, marche joyeuse. En tout cas, à refaire l'année prochaine, si Dieu le veut. Tout ça pour le coup, moi papa, Dialunga na de Noël. C'est lui le père. Eh oui. D'autant plus que le père a failli. Je repars bientôt. C'est urgent. Malomba. Bonjour, bonjour. En tout cas, mon collègue est qui tourne ma casse. Donc, comme ici, SKK, Bolingo Naye, personnellement, Nazaki est un peu ému dans Koko Luba. Comment on a l'élo dans le 21e siècle, tout comme capable de faire Bamboka Mindelo, persécuter Papa Simon Bango. Vous voyez au pied de la Tour Eiffel. Vraiment au pied de la Tour Eiffel. Toza pensa au pied de la Tour Eiffel de Toza. Tour Eiffel bana Congo na biso. Yangwana zomonana. Na kosite. C'est ça. Donc nzamba zo lokumpo bilaka na ye ou bien liloba na ye le karanango te. Ala kaka ngo lubaka yango lelo biso yeyo ndela koma mutu mwindu tozo kotoye bango tozo pesa ba explication to tanga na bango ba classement to sala ba bisika moko. Donc vraiment papa c'est donc bon qui a gagné à Zolo. Merci maman chérie, comment on a Lobby Noël, joyeux Noël, na bino nyonso, joyeux Noël na Kimbangi c'est nyonso. Pe na batu nyonso o bandimela tata Simon Kimbangu.